Ça va, je suis na la mission, je suis directeur Awa. Je suis mission à Messili, j'ai tout mis ça. Je suis en tanké, juste mission. Je suis en train de faire un peu plus mis à part. Tout le monde, je suis en train Abi paga mois na mois na venga ye no na na koko pipe yote vude no visto tudo a mim balo só que mois a pipe mois te rappelle tango do vi o pipe desa na companhia inteira já tinha lona em timba lá moko men na vendi o mas é um dos problemas money voilà mais na kufa la moisi moisi a kufa a kamba família na bangu moko bom tala kaba tum suba zaga na zaki mwasi ya na fami falaki falaki badi ya mwana na bango na tikala vide et je me suis décidé na obala li susute ndenge na emission na ngati na kozonga na kobala te mais mukili ezako obligé sur makamu suboye mukili mukili kaka ndenge na ngati mais mukili ya mungu kozotinda no dukana no na tanda pona anatanda omoni parce que moni tono sur que tonde ko beta kana point alors faut anatanda faut ko moi ba vide mon pardon non mono ki ne ba bo izala clair na za clarté ndela so mozoka te ne bi ke moi ça kufa et tout za laisse qu'on est clair na za besoin comprendre qu'est-ce que tu veux merci Nepso d'abord, na isa ko na mona kina na mona banda ka te awa. Nga mo bina mona kina. Biso so banda ka te ko ya. En fait, na ninga ki na ne komona na moni yo ikaka nke ma o soko joina ikaka nke ma na sanda ikai awa na ye bo fire ngamo me o karo sako tinde jende no sako o mani amatika zamba ngamo basi C'est le bouquet. Bon. Je suis peiné à une animaux. J'enquête, j'en ai pas de problème. Carazate. Carazate. Oh, comment il est sous colo? Aïe. J'en ai pas de problème. Ma bine est bête. Ma bine est Yeye la namba ndaka de na ilaka wano yo. Me ba kokena bonbolo bit. Ngai na vaye ba programme na bango ya bonbolo ndeni. Bon, ngai na zali moto na joaka pe mo amo ali kanisi. Makambo ele kaka wanao na yaka wana teka mwa kopo. Uyebi soki moto e juina mwa kopo na ye. Na miraka bompuru moko ya suka. Pe ningi sakanga yango na ya kipo na rubana yote twali ba. Nimbisangai na kati ya mboko yo ngana yo tofandi le lote uto to banana yo na mobali na yo atiki biso nzambe akamati eto zo kontinua kabiso na biso kofini kofie za kate na kolinga petete moto akota likambo na yo ah na likambo nini yango na fanda ki na lobibo na yeko senga yo nimbisangai mama na lobai kaka na mwali kanisiki tanto kokiko za ubie na mwa posa moko boye bon. Nari wana disponible pa na yo na koya na kosunga yo. Mete na likambo ya wo yo sika ka wana na mona. Misanga lo kwa motembo moko boy na kepe na ridu ninga. Bo na mona na ngati nga misa pina ri songa lo biyo. Mamba ya ko ya tika na no ma ko. Za moto. Amoni to za bato. Den abende ngolo biti mona nga ajwa yo lo kwa botembo. Eh mpona makambo yo lo baka waneza ki ma motea kasi nga ina zaka. Sako na saru bina moto esiri wana na kujongera te. Na saru mbisa ya wakala na zana likambo te kasi yonde. Oye batoza mkolo kujongera angote.
Bofaya wa sombo basangi nyango. Oh, basangi. Oh, là, bokira lo kondo. Epa, epa, kika tu wara. Banga to kosana mabempo na ni. Ole kela nke mo fa kombo. O fa kombo. Bombolo nkule nki moneleji. Ah. Ngai na tariti na lobi. Bofaya. Marija ne bololo wapi? Hajonge mabena likamunga na sina lobi mabete. Banga to baninga ki baye bate. To sera kana ya te ya le kanja na ya vena le kanja na ngai mona ye bati ya ngoro bi mona kanisa kingana motembo ya tikana na kujonga likambo wana na bi ne mona kanisa kingai lokwa na sai motembo kasa ko kanisa ba bongo ke te po ero beriti ba na ye ko mama moto to so ringana yo na se pe no mena zo bang motembo ebisinga oza mo sa batali bala mut se la u ngana zo tele mela motembo ebisinga oza mo sa di bala na ngana solo no pena na kota na profondeur me oza mo sa di bala Pas à la claire. Quand tu es la clarté, tu es là. Mais tu es là. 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 Tu Donc, ça m'a dit. Je ne sais pas si tu es un vieux. Hey! Tu es un vieux. Tous à la non en collaboration, la ligne aux à la encadé. On est là pour qu'à la clé, encadé quoi, Bon, comment ma kango, tu sais comment ma kango, Azazoba? Azamu, tu m'as dit comment ma kango. Oui, ma beki na yoki, mais ils ont un critère nango. Moi, si au babi, maman ya ban, ils ont un critère na yem. Babengi, oh, mon mieux en avant, quand on babenga en dumba, a peine un critère na yem. Ils ont un kaka au longue na vita au côté na imana. C'est ça le problème. Naza quinoa, je t'ai dit. Mais t'as bien un quinoa, c'est pourquoi je ne suis pas comme toi. T'es yo, mais ça n'a pas déjà. Aujourd'hui, sur la bandaka, on a un quinoa. Aujourd'hui, on a un bandaka. On a un quinoa. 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 Jusqu'à là, on comprend de l'eau qu'on l'ingite. On a besoin de la relation, c'est bon. Mais ce qu'on a un critère, on a été, c'est ça. On a un quinoa. Kakangende mwa nzoto ango tantôt bien les matizi meu bien nzoto amokolo ezako ben mpasi na labako mpasi na moto amakongo kofiki kofiki bisika nyoso kaso ben ko menaka mwa oti mwa jane ensombo basangi nyango oh basangi nyango basangi nyango oh basangi nyango Oh,
kambote na libisa ke po bunginga na beta ka mebana mboka te mama so beta ki ete na beti ete na pese falo bambolela nga ata demba tati falo bambolela nga ata demba tapo ngala sala ki muninga yo yaka moko te motoko ba makambona nga ali bal mama bisa kolo ba dikamboyo afinga bambolela nga basi o tambola o jonga bwe Oko mala kwa ku o e kalo to ngito sola na yango na lidele moto to ko ba mama pe matinga eh e senge lolo ko na bina ko ko fana lolo ko boete na vandi sela sola na ye o tangena nga komba moto bona mot mama wana mokolo na bi akwa ya ka pe mono ko mabe na tanga ka ko moninga na nga pana jwa kimia pe na bi sabi a te moninga na nga vandi sa kingai alo bina ngai me alo ba ke na a etumba e Ya koma kote makamunangana yonga la kote kama kamunayena pako ne bandaki wan. Na kange pusu mwa. Mwa mwani pako, pako, pako mwana. Aye kinde tiawa. Aye, pako mwana, pako sa finga mwa esi amoto. Mwninga nangai, kore nangai, kore nangai. Nga nato wako kabwana likola mwubani. Ya ya finga nga nabota kate. Ifoku, nana pesa kwa okomba ifoku wana tula mwa esi yo nana kubalo na mboka. Tikuna. Ake tikuna. Abike. Wale osima ki ete poni ifolo bete langa ata demba to bambo langa ata delo taka penya o jwa penya loko moko lo taka moko penya litoi ikamote yoma to boka mo bai na lo jiji po bete lo jiji te ako loba noti na ndako no ko bete te pai mobali no kalo ko bete te mokolo moko te na pesele si pepa imo ninga mobali no pai ninga mobali na ngai ngasi mbala mo susa ko meka na ngai lo titso na ko tala ebi nga te Eko na kumambola eh? Oyebi seki mobali no. Na lobi na ete. Merci moninga na nga merci. Mobala ka mobali so te. Eh lide la kutinga na yo ko kabola biso na yo. Aka bola biso na yo bani kana jipo ajwe pa na wana mobali. Kwatu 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 pe aya ki penya tia o ama mobala sila sonyo. Kambote. Moninga na aki na nga. Na aki na nga. Moningo limbi singa eh? Na na pombo mina yo. Soko limbi singa ta. Lisa piango. Moninga soko limbi singa lisa piango. Eh kore. Tojo ngisa ki koreti. Kore nangai. Tala kanga moninga te. Te mbani wa peza ki nga ikanda. Ale. Baya linga kwa moninga na ngana banana ole lote. Ni mbani wa peza kore ngana yo. Muka muto ya siye mamaka yo la douce. Amona musika. Donke ozo muna na kombo. Na sirno. Na moto. Egalite. Oye vama la douce. Si ko nga mona observa ka yo na tala ka yo boye mo se ki to ko boye na mo na tata jeune garçon mo ko ko ta a mo nga na vai na banda tuna nga mère e batini nga na benga tantine mo ko la douce na tuna ena o vie mo ko boye aza ngi banda kuna e dinana o mo se ki to tala njoto na ibele ba o lukango ba o zwa wati me yo o kutana na wenje na ngo Appuie sur belle de figure. Nous autres qui tocons, taille qui tocons, choco frappant, au batoiseau, nous n'avons pas que pour toi, mais nous avons un RDC. Maman, vous avez un bal de thé, vous avez un frigide. Et bon problème. Vous avez un écouté, c'est un arbre. Mais vous avez un peu de temps. O mérite mon bali. Papa n'a bien aussi l'eau mon accueil. Le rabbin, ma fille, papa, a zongi boy, ma fille, papa, a kebe, ma fille, ma zombo, kenesa la ouindi. Chaque chose a son temps. Et comme on a tata mon papa, et comme on a tata mon tata, la mignon, c'est l'eau, on a au soupe, pisa bon ouindi, pour la nini, à l'embi. Fonctionnaire, pe kalate koka, ou a komi pensionné. Si koi. Oko sa lelo fierté na papa le bien na lo mwa mbanda kana ina ke chasa wa locataire. Wa locataire. Oza lo pamuna ote zanda kuna binote ni ya papa na yo wa locataire. Alo sale la beauté oyo mwana ngai. Sale la beauté oyo. Tia mwa na action. Décourager les corps. Oui. Ozo tambola nje ozo décourager les corps. Ozo tambola. Ko boya raté. Yo le kinzambo ya lo ba mwa sana mbali balinga. Yo nungulu wa yo ama yele kuli kanzamu. Mamoza nuna venir li boso ebele. Luka mobayi no olube ozwa relève a usuteni tatana yo. Tatana zoke deja, nenga zande ali didusu li bule se fungwami. Kalate chubu akoti. Siko yo yebisanga. Osuka.
Oyo cha mabuku na moto. Oyo ba do raisonner nga. Eh mama to pona lo baka na nga makamba solo. Eza trop tard. Et phrase ignore ce que banika na si je savais. Eza déjà trop tard. Dinana. La douce. Salé l'anjoto. Omonyo yana obile ba kusu. Te na peso kanda. Eh bile ya ba kusu. Ato bombi angwe, ato protege angwe, ato lingi angwe na sache lobi, mkusu mta kudo ndo awa. Reni ya kusu, njo toyo. E, ngali na zaana ba aishi na bino, na zaana krimo na zaobwa kanabi, njo toyo ezana tina. Na zaana ba peti na angwe kwa bauzungisa, ezana tina te. So bomuni maka njo toyo salaka. Bomuni bisika ba njo toyo kotaka. Ezana tina te bile ya ba mkusu. Na forma hende omuna anga. Nga njoto sia asa idiote ti iloko te ingrate njoto zo monango iloko de bosse trahisaka biso zana njoto ya biso ato osum tondisela ngoba bijou otondisela ngoba super otondisela ngoba greffe nezo mokoto asa ingrate njoto otala ngonde zo lala wana miso e mwanu tiko miso kotalela ngonga te kolalela ngonga te kino talisa ngona njela lata tobi. Là, tu as un bim avant. Après, on a un bim. Je suis un peu plus de temps. Donc on ne va pas dans la malie déjà la limbe qui moi pour comme déjà y a coca mais sonyo y a un carnivore bana libanda bazo luka quand on a évité mon voisin est carnivore mais on a grâce à balion y a lié à pas misouni t'es maman là balion bon bah on y a un bon côté de nos olos banga normala mais dans nos balki avant avec chassa avant y a menini banda kawa on n'y a pas osé vous dire nanana kosa au tenir dans la douce ou soki obalika kaboy 5 e osepelisana onjoto obala immature ba monelo na ndako libala ko sala erreur wana te sepelisana onjoto donduisana onjoto liesana onjoto alia atonda asepela comme ça le okino kote na ndako libala apemi osoki le kokotsa onjoto ulingo kokotsa onjoto na ndako libala na envelope. C'est bon. C'est bon,
C'est bon, mon Oumeli. Oh? C'est le bon à celle des malades. Y a mon Oumeli. Oui, il va le faire. Ce côté bon, bon, mon Oka, moi, c'est bon. Non, mon Oka, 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 ouf! Tata, tala. Oye zambo ka manaka ou kaka sangu. Yo moko tamo yo moniti. Hmm? Bouno zo tange bou. Non, te le parce que o sepeli sakangai na faso no yako zalela. O sepeli sakangai nongo yambaka batu. Papa naza keyati. Mais yo zamo ya moko za kitoko za zati. Bouni kisasa. Kisasa ça n'ango bien faire ya kobeta na martyr fallait beta ki déjà faire pas kobeta na martyr bon matin ngwe sa lokoni ba beta ka beta ka yango la nyoso sa liye koni martyr c'est le stade ah stade muneno tata mo tata sika ba beta ka ndimbu ah sika beta ka bali batino so bazo c'est l'événement nde papa pasteur walesa yende le 14 juillet kaka na même stade bongo mokile beti nzambe pa beta pour ni nzambe te ah bongo na bien biso mobutu wana atonga biso asaide ka biso bolali mawati bolali ma biso tukela kwa nini bolali ma bolali ma na yebi yangu asaide biso mbino kuna asaide bino bastade eh oh zolo bana ape na kisa kisa pezani ya munene kuti kuleka bino bolali ma eh za munene kisa kuleka bino eh za kaka eloko moko eloko moko bangomba tubatini na kabiso to bangomba yakawa voilà siko eloko na sengi no nguyo obenga kingana yana tika pako na tika bongosi na yapana yo mama epe na ye pa na yo obaninga makambo ya star obaninga makambo kisasa siko lobali kamongo oyo bengira kinga paske na zina tangu mingi te mwa sa zo zela ngakuna na sika sala ah oso jingu asi ah mena za kinwa u merite na za kinwa azape kitoko oh ifoku ya mwazi oye bino oye eh soko mone pokoye bageye bonga pe na ye bani kati o mobime eh nga na ye bani na ebisi yo zete Kwa ni pena biso? Te alekiyo. Aleki ngai? Ya zana mwana. Aleki ngana mwanene? Te yo za mama ya za mwana. Mwanene. Te mwanene yo leki. Kasi mwa sinte mwanene. Bo, nika mwana benga kiyo na lubilo yi za buyo. Mwani yo za mupaya. Witi kisasa, uyo ebi batu uota mwana bango te. Batu yo za uota mwana bango bazana mauvaise reputation. Awa nyoso tu batu balinga kabango te. Mwani baya kabavane linga imo ibo eti butu. Nesika kokenezate bazaba feneya ce sont des goigoi oyoke okiko sepra kuvala na bangote bazo kosa yo pakona bongosi bato na tangi na bongosi na tangi na pakona lisala nga na tanga na lisala masia na robo tangi to sisi class bana ba moroto koso ambo yi motaza wana te pakomo yibi monene kola na moraina monene te nzamba pesa ile kole ebubulu moko boyi Azero kote, o mo kuse wana ya bongos. Frappe. Ba hebi te yo kisa soina mbongoti. Malingika ka bazongre yo, mpo bali ya mbongo nayo. Tangwe kosila, okomana ni ba kokima. Ba kima ka pe pierrette. Pierre alere. Atena comprendre. Vous comprenez, hein? Bazoli ngaka ka mbongo le yango wana moko wana ya kina yo po, ofute la nyungu. Soko futa ka tende tele la futa te. Masia na robon. Mieli kama nazuri ngana lo banao kima bango ngana vani nazanga moko baby nazanga moko ti uzambalte ah ngaza mobaite ngai ngaka mobali meto vana na yete eh to vana nenda ko moko te ponga nazana basida na ngai funa saka basida na ngai masanga moeto vana na ye tango musoko tika mbongo mobali aji afuti transport eh ngai ngaka mobali meto vana na yesika moko te sikoyo do na kima bango eh yo tika bango makamo na zolo bana yo bayi bate na yo pa yo ya kakawa ya ko vanawa na biloko na so na zozo yo kaka lokola leki lokola mwana na lingine na soutenir pe na aide yo ndako za kobeta shamba ni kaka ka serio te bon na bolela kawa to la dibiso yo so isaye ko ni mabe to la nayo yo la li kote wa makolonga na li kote a moto isa mabete huzo bangeloko
Je suis un peu plus de temps.
Ah, Caroline, yo, za moto ma bien.
vous avez un son, il est. Moi, non, il y en a un. Il y en a un qui est là, il y en a un qui est là, il y en a un qui est là, il y en a un qui est là. Mutango boni ya jando yo pisa kao. Ah, bongosi. Ola ngana? Mama nko kalifikie. Eh, natunu yo. Yo ngini? Mwana we kula ndangai partu. Eh, yango wana lo bita nali ya kabino mbilo kwa nako. Yo linga kangana tika. Yompo jui, ibakula nangai yo, yo nabombe la kabapaya. Ibakula nangai yango wana yo jui mpo ote ya kamotoyo bilo kwa. Mama, bo kilo. Ve mutanga lo binga ye njombo lo kwe. Lutanga yi mobile kitoko. Nakuliate. Yompo jui. Yon tega isi ya mama. Ndoyembe. Maman, moi, les moi, maman. Merci, maman. Leader, leader, soyez à fait. Nous sommes ici, Yokata. Leader, Prezo. Ah, moi, les moi, maman. Sombre, moi, l'honnête, maman. Leader, moi, les moi. Yango, yasa, yonin. Leader, maman, moi, l'honnête, maman. Non, pour les moi, l'honnête, maman. Ah, moi, les moi, maman. Non, non, y'a bébé. Ou ma part de l'honnête. Ah, moi, les moi, leader. Yata, ma canette. Leader, Prezo. A quel moment? Nous sommes ici, Yokata. Ouais. Maman, capanga. Monena bi mise fulu ne longe. Ah, eloka posekeza wana. Ne moto se pena me. Kasi si ça là. Bon. Oye za dollar. Dollar. Ah. Na lingina li amponde. Pona ni mposete. Te mposete. Mposete me bongwe za kabie. Hein? OK, c'est bien. D'accord, mais là, yo, Ruby? Ruby, la connu? Ah, qui t'a quoi? Qui t'a quoi? La soirée? La soirée. Bon, c'est. Où est-ce que tu es? Ma si, elle a un robot, une gouya, Mon colonel, mon congo, ma bé. Vous dites que mon colonel, c'est comme mon colonel, mon congo, pèse au colonel.